Kupula. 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 Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyoso et Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, je suis Nina Kelenia Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Azana, chien de chaque topo, qui a posé la société qui a mis à l'époque, qui a mis à l'époque, qui a mis à l'époque, donc on va se mettre dans le monde. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ni saute donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss mbote ba papa ba mama bandeko mbote barando na barandonete Mbote bato balinga garando na ba oyo balinga garando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouari, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabong. Bandeko bozolanda ndenge ba popoli ko popula manike na namona modela boyete ba popoli na motu ya mbula na ye na motu ya age na ye. Me wana azana poto manike azana fri bongo yoka ko popula som bon li boso na ko chambala moko otio wana baso popula manike na ndenga somo eloka li boso na koloba na mama oyo auto kata bilamba ya jeune fille na ye awana poto en tout cas na sepelite ba jeune fille tango saleki 16 ans a komi na 17 ans 18 ans Asana droit déjà, ya osala makamba ndenge na ndenge. Soki asali mabe, loka o loka na ye. Soki asala makambo, eleke liyo, en tout cas, benga ba et, ezali, bako ide yo. Me, kosala susu makambo wana te, kwe o kataka, bana na bino bilamba, wana eza makambo, eza osala matafe. Soki mwana kwe mobulu, asako bima, basalaki kukate bilamba, paseke bango mbaso maka bilamba wana. Ata somba gina mbongo ne moko, bakata la parseke, bango mba lesa ga ye, soka kufi, bango mba kukunda ye, soki likambo ye, bango mba ube mangambu, soki abomi mutu, bango mba kene kusamba, to bako kanga bango. Donk, yango, babanda kusala mbongo. Bien sir, baza gina droite ya kusala yango, me, baza kusala yango, pona, ngambu, uye koko hila bango, na mapasi, bamona. Me, mama yona poto, osako kata mwana bilamba na ye, En plus, à l'obacque, nous sommes en Belgique, en Bruxelles. Donc, il y a un peu de Mais, il y a maman aux yeux, et il y a kati kati yango moi, na premier collègue. On salue vraiment bien. Moi, na wana a contribué na bonheur ya famille. Donc, pour ndako ya chambre mogo to ya deux chambres, ma pesa yo na l'état, to na mairie, ma pesa yo parce que, aux alagi na moi, na wana. Soki, Baba kisilako ba ete, parce que osalaki na mwana wana. Soki, bafuta kayo mbongwa bana, parce que osalaki na mwana wana. Alors, ba mama antuka, botika bana, tango sako kisi, 17 ans, mna liberte na ye, kaka bosolo laka, nengo solo laka na ba kamaradi na yo. Soki leke liyo, luka solisyon mwososu, me, ko simba mwana na zoto te, ko bete ete, ko pasu la bilamba na ete, ko solo la okoki ko solo la ko ganga okoki ko ganga me nyonso ezala en tout cas na modere na ndenge moko ya fami bon wala nda sikoyo mama mususu na mama mususu baza ko popula donc bon mama moko azo popula moninga de mama me wana ngala ko kota de po eloko ngala linga bande yango wana rando oyo ngala linga
oya bu yango wana me oyo wana moni mama pasoli bilamba mwana wana na yina yango na ndenge ya kosakana te davance mwana na mwasi soki nazali pembe meme naza mosika boye nakoki kosombele mwa ndambo ya biloko ekufi esasi kaka soka ndengenga bon olanda sikoyo moto epena bato bakosika te bobanga te oyo kagu ya rando manike yo kagu ndenge bapokoli yo okili yango antuka eza vraiman elengi rando gu bonjour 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 problème est bien. D'accord. Pas de problème. Ok. Voilà. Et on finit, on va dans la banque à l'équipe nationale.
Popula. Popula. Panza. Popula. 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 Ah,
Popula, popula, ça, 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 ça. Popula, popula. Popula, popula. Popula, popula. Ça, ça. Popula, popula. Popula, popula. Nene, Otina. Bon, merci. Ciao. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignonso. Ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Bafa Nyonso, Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.